Balandi, nabino nyonso, balandi ya pro Congo Mag, tope si bino merci, po na beaucoup tani malamu lelo li susu na kati ya avion ya information, tomati elongo. Fongo la magazine o na koebi sabino ke président de la République après Istanbul la ke ibongo na ngambo ya Bruxelles esika ke iko kutana na président ya Conseil européen kuna basololi nini bolanda ba détail na commentaire oyo. Après avoir co-participé na sommet Turquie-Afrique, oyo esengisa ki ba différents chefs d'État pe ba gouvernement africain kuna na Istanbul, na souci se moko, yako lukako matisali sousou climat des affaires entre Turquie na Afrique, Bwebake, mokolo ya dimanche 19 décembre 2021, oyo, chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, en sa qualité ya président ya Union africaine, azala ki bongo na Bruxelles, kuna na Belgique wapiepa ya kenda kipe, ko participe na travail moko ya haut niveau entre Union européenne na Union africaine, et zala ki bongo sur invitation ya président du Conseil européen, oyo wapi, ba yeba ki bongo kobeta masolo ya ndenge na ndenge, mingi. Mingi na o etali renforcement ya partenariat stratégique Union européenne na Union africaine. Bosi mape boyeba ke président en exercice ya Union africaine. Azala ki ye mokote na bokutani oyo, toko kaki pe komona présence ya ba président Lokola, Macky Sall ya Sénégal, Paul Kagame ya Rwanda, Moussa Faki Mahamat ya Commission de l'Union africaine, pe lisusu Louise Mushikiwabo o azali bongo secrétaire général ya OIF. Nengo ya koyeba ezali que beaucoup tani oyo et précédé bongo sommet UEUA oyo ko sangisa ba différents chefs d'état pe li sousou ba gouvernement ya Union européenne pe ya Union africaine kuna na Bruxelles et ko zala bongo na mois ya février 2022. Epesi pasi komona mwana mobali kitoko Olivier Mpunga atiki biso pe fami na ezali kolela prose fongwa mibongo mokolo ya lelo ko rappeler na lisolo ndeko Olivier akangemaki na direction générale ya renseignement ex service spéciaux pe kunande esika batalisite ba torture ki ekolanisama na ba video le kaki na réseaux sociaux bolanda ba détail boré le luzolo. Et salemaki na direction générale ya renseignement des gens na mokuse ex-service spéciaux, Mosikate na commissariat provincial ya la police. Wapie payi, Olivier Punga Katakimoto, c'est-à-dire Azong Saki Molimo payi ya Tatanzambe, après avoir ko subir ban koubana be botou ya bajen et déjè. Bino moko bota la ndenge batiki e ngame mobali bien kalibon du bleu de nuit, ba mbiti ye singa, nan zete oye batiye. Toto niso ki bazale ki na boule ya ko baka ele koulou sou tonini. A Jean Oya lata ki jaket ya bleu, ye, a bon wala ki na ye Eric Flair, po degre ya ba na temi ya bandeye ko beta mwana mo bali oyu. Nama wa. Loko la espasi ya biro e zale ki moukye, ba lobi ba me maena nou mupanzi, po na ba beta ye li sou bien bien, na koko mana ye kaka. Bota la nenge ya jamba ni ko bete li sous ba genou. Si mana yango ba vanisye na mabele, kasi après quelques heures ya torture o ya zwaki, souka na yango ya ki koko makaka li solo ya wenda ki ambote, c'est-à-dire akufi. Selon mes informations tozye zake, akenda ki ko simi sa voiture ya bon frère na ye na gage, pour que adefa $3,500 mokoka, kasi tango kolo moutouka bandaki ko senga voiture na ye, explication ya Olivier Punga ezalaki kaka ya baba lo donc maloba ya baba yango esalaki que ba ya na justice pour que ba se comprendre entre ye na bon frère na ye kasi koka mwana pasi pe ma wa solution justice te pesi ezande liwa papa ministre yo moko zali papa ata sopo bomi mutu nga na zali bebe mwana langa kaka ye wana papa bako kiko boma mutu mondele wana bako kiko beta mutu ndenge wana justice nga na linge sale manamboko na lingi justice sale mapona batu wana amenga tanga parate keo mwana na yo asali boye mosambisi mwana apre boke kotia mwana lokola clandestin papa ezala ka wapi boye bakue. Quatre personnes mokoka déjà bazali na maboko ya l'état OPJ oyo auditionaki Olivier chef de poste ya Kachou azalaki
Bon frère, kolo mutuka, ye pende mutu a filmé ki ba video nyon sa bozali komo na ko circuler na ba réseaux sociaux. Na mutu, oya defsa ki ye $3,500. Et puis, mutuka yango, eza deja na maboko ya bakundi. Ya koye ba lisusu ezali ke, le colonel Mopepe na capitaine Morgan ya deja, ba ango pe baza deja na auditorat militaire, ka kapo na dossier oyo, il faut ba samba bien bien parce que ba ngonde ba jiraka deja. Tika molimo ya Olivier Punga epe manakimia, kasi biso pro Kongo na simana yo papa, toza kolande la dossier oyo, ti na suka. Bavir policière et salema kibongo kuna na ngambo ya CPA Mushi, boye bate ministre ya ITPR, akita ki kuna pona ko inspecte ba travo pe population a funda ki koye ba banami bale o bazinda ki na libulu pona mundele mokoto pe sujet belge akanga kinzela oyo azali kolo concession Imotex et salema kele le bolana. Tellement que Mokozi Mboka, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Premier ministre, Jean-Michel Samaloukonde, Batombo la ki mongongo pona kosenga, accélération ya misala nyonso ya botongi nzela, ndena yango, ministre des ITPR, Alexis Gissaro, accompagné na une délégation ya ba élu du peuple, ba kitaki sur terrain pona kolande la évolution ya misala ya projet Chile Gelou na ba différents chantiers, et zala ki bongo mokola dimanche 19 décembre 2021, kasi ya pas si ezande ke, ba koma kaka na mbudi CPA na concession Imotex boye, ba kouti place moko en belge na kombo ya Jean Philippe Waterscout atonga na ye bitongela mwanza na nzela mwaye kutu batu balekana e koma pasi. Kasi selon ba source tali si ke tangu kaka Jean Philippe amoni cortège ya ministre na délégation na ye bala moko apesi ordre na policier wazali loko la garde na ye policier pe andimi a vos ordres mokozi bala moko afongo la feu kaka. To yebite so kitango mosusu amimona ki na front kuna na est to peni nyango. Heureusement, ta mutu mokote akutani na liwa a part kaka choc oyo ministre azwaki pe honorable Guy Kalonji tango azalaki oluka akima ake kokwe ya mabe tala genou ndenge vimbi. En tout cas, tozali ko comprendre teni nezali koleka na mikolo na mboka na biso koko mati na niveau ya ke un belge pe sa mitindo na policier congolais attiré sur un ministre en fonction oyo pe azalaki na kati ya kosala musala na ye. Est-ce que ya boye koki kosale mape kuna na Belgique? Ezaka kamotuna. Kasi bosi mape boye bake, juste après événement oyo, ministre de communication et média Patrick Muyaya, asala ki mise au point pour na kotali seke le commissaire Pesika, oya zali bongo responsable ya batir oyo, et si batiaki ye maboko, akoye ba bongo ko répondre na ba acte na ye devant justice. Li kambata li bavir policière tolobe la kayango boutou loko la moi population ko kama kambele ki lobi na CPA na kintu ka pêcheur atikara ki simate bo tala ndenge nini ba réagir. Il faut condamner la police. Donc il faut condamner les policiers o ba sala mabé. Population donc d'abord toba nini population e do ekomi tabate ou bien gombete chaque fois ko bomaka. Sala musala ndenge yo tangeli yango. Mais les lobos étaient. Ceux qui ont été salimabé, bakangio, babetio, basalio, ndenge balingite. État de droit yangwapi, nambo kanabiso. Tozo lancer un message dans la police, bate à ba policier, toza bandeko. Na kongo étranger azate. Soit comme policier, oza ennemi ya peuple te. Policier azapona abate la. Moutou na biloko naye ezake population na biloko naye ezake so okomi policier okomi nzambe non oza nzambe te ba policier abiso bazana manière te wande to osenga e pa mokonza la police a revoir ba mesure naye e pa ba policier naye soko oke na obubungi nzela nayo mebe ko pe osani e ko lando pe donc e kangayo e loko na koloba na général Kasung. Mon général, pardon. Moi, la police, et comme le rôle de la Congolais Sony, pour tout ça, il y a des gens qui sont en train de se faire. Donc, il y a des gens qui la police congolaise, écoutez, ils ont été et puis, ils ont réhabité. Les policiers sont recrutés, ils ont habité à ce moment-là, ils ont été tenus, ils ont fait le recyclage. A qui a une unité de ma commune qui menace Bissot dans des mouvements à la rater. Bissot, tu as banane, tu as bandé connaille, tu as famille.
mokonzi na biso atale la biso makambo bango basali mabe wana pa kanga bango comportement ya ba policier ya capitale eza plus pire que ba policier ya province tandis que la ba province to bando kanisa ke ba policier ba sala bongo parce que peut-être ba kondra bango minene bazali misika de bazo sala bongo mais a wande toye place pouvoir nyo se zaleli tozo mwana siko ba policier bazas comme mabe koleka respect exacte avec population population ya quartier Badara na Mikondo bazali kolela na l'état congolais atale la bango likambo ya pan o esangisaka ba quartier wana mibale état na yango ekoma mobulu bolanda. En tout cas, makambo esale maka na ville province ya Kinshasa na pasi pe mawa. Bota la neti awa, po o bozali komona boye yango nde esangisaka population ya quartier Badara na komini ya Sele na o ya quartier Mikondo na komini ya Kimbanseke. Kasi etana yango, nzambe kaka kwa luzolo sino nono pambate. Libaya o bozali komona boye neti kaka na desene me ya Mukeba yango nde eservaka loko la passerelle po na ba population ya ba komini o mibale. Kasi kolega na awa, et kenge felon veut dire zala mayele nokite okoya na mai bota la binomoko ndenge bandeko bazali ko potana pona koleka nesika oyo kota la ba pont ya lolenge o na ville province ya Kinshasa en plein 21e siècle population babeleli a toza commune ya Nsele toza précisément na pont oyo kaboli Badara et kaboli commune ya Nsele na Kimbanseke c'est juste que toza problème mo boza grave ba député ebele o biso to vota. Mais biso baya ba bom sa biso pont ba ningi mo bwime so be batongi ba pont wana ezalaki o mona pont mayele kalikola pont so mbule beti mwa mutale kezate neti pont o ningi za bwe yo mo talana no tande batu boleka tu se pour le passeport du président de la république atal le poisson toujours souffrir toujours nyoko makase poto longwa kemana ni quartier Mikondo poto ko na quartier Badara toujours ko na makasi ba ko bazo kale biso na kamwa pont oyo. Mais c'est pas des petits enfants beaucoup, il fallait que pas tenir biso baie ba tomber biso moi pour habiller tout bande quatre sinebou les obeta toujours venir pour ma casse moi tout bande ça ba corbir ma casse pour et pour comme rana prince toujours comme ma casse pour toujours comme ma casse biso bana Mikondo na bana nani abadam. Watokotu na kaka ministre provincial ya IPTP asala kamusala nini pambate ba situation o ezali presque na ba commune nyonso ya ville province ya Kinshasa e kozala malamu soki bolamuki enfin ke bo pesa ba kino ba po o elongo bani na tina ete ba sala ka ba traverse na bango na kimia nyonso po boye kitoko te avançons seulement polobi e kole kalelo. Tango bazali kotalisa likambo akini bopeto population dirait azali koyoka yango penza malamu te botala na passerelle ya bitabe Pascal e komi fulu moko population bosala quelque chose boze la kaba kondite kala Kinshasa e benga mala belle kasi lelo appellation e bongwana e koma la poubelle po niveau ezali kokoma venda kolala kolamuka pasi pe mawa e loba ba Congo. Qui a dit qui béni, tala bien, awa tozali na ba passerel ya bitabe, na oyo ya Pascal oye kendan tsango, na commune ya Masina, bandeko, koko ma ya magazine pro Congo sur place, pas pe ma wapo niveau ya salte to kutiwana, tomi tuni soki esika oyo ba tunde ba frekanta kayango to pe ba nyama. Boso toka kandenge bozali komona na ndenge ya kosakana te bakoma kobwa kama titi kaka awa donc fulu penza kaka ndenge bino moko bozali komona na bilili oyo kutu bozali komona boye ezali na ngoba bouteille ya whisky tope ya jite kasi ezali nde masuba babwaka awa pasi pe mao obwaki miso mopanzi kanga na yo motema po batika na bango botutu ya boye lokola po de fleur. Donc awa moto soki alie na ye bilialia libumu e baluki ye lie na ye de depo kaka awa tomi tuni oyo passerelle tope place ya ba besoin ya batu passerelle koto ya bitabe za donc bizarre bazo te exemple le rôle na limité ya ba 13e na 7e za propre mais passerelle oyo ya bitabe salité ba salité pe no ma toilette. Donc, sécurité zate. Balandi la ngote ni. Somo si papa talo mona salité le ki.
batu bazo sala bo soto awa penda likolo hein attractif ezalaka population mingi mingi ya commune ya Masina toko senga na bino dodo kolo conscience esala boye ezali malamu soki mokete po bozali komi bende la ba maladi ya ndenge na ndenge bino moko avant kutu gouverneur Jantiningo Bilambaka aya malaria pe typhoïde déjà ekosakane la bino na ba covid oyo manka kadiaka tala Kinshasa bo peto ezali pona moto nyonso donc biso tout okota na ideologie ya gouverneur Jantiningo Bilambaka. Tokei bongo na ngambo ya Nord Kivu, population ya Goma tango bayoka kite, ezali na ba policier rwandais sengeli baya kuna na ngambo ya Goma, ba tomboka ki babaki journal elu ekozala ville morte. Ele kaki ndenge nini, bolanda bino moko mobulu moko somo, pe batu bakufi. E ina ki mabele lo lundi 20 décembre na ville ya Goma na province ya Nord Kivu. Population babima na banzila très fâché, ba tumba ki ba pino nenge kaka mot d'ordre ya ville morte et pesa maki na ba mouvement citoyen po na kote le mela présence ya ba policier rwandais na sol congolais ba ngo nyoso même moral loyembo na munoko leo njoleo leo utawaka c'est-à-dire lelo nde lelo lelo moto kopela djepi ya la police oyo ya ki po na kotia kimia kasi population ya Goma bazana bango ba mayoka pa bazinga yango na vu ya nyoso jip ezalaki susa likamba kosala te e baluka na malembe nyoso lokola moyen mususu ezalaka te pona ko disperser batu la police e betaki ba gaz lacrymogène e puis ba balle réelle ezanga kite oyo jusque là bilan provisoire ezananu un mort na 6 policiers blessés gravement et puis 3 armes emportées selon porte-parole ya gouverneur ya Nord Kivu oyo kutu azali policier en tenis civil yepe azali ki touché na bamasas oyo betamaki botala ndenge azako lakisa baninga na ye ndenge azoki na mupende ezwaki ye maloba le commissaire provincial ya la police ya Nord Kivu le général Aba Van Ang asengi na bagomatrasien nyoso, batia na bango na se, bala nda barumen o ezali ko sirkile na ba réseaux sociaux te, la police rwandaise, e kokota na yango na Congo te, bakor basimia ki na Kigali, e ezali ki po na kotia juste en sécurité na frontière na biso na Rwanda, po na kolite contre ba criminalité, na ba trafic ya ba arme o yusale makakuna. Batu nyoso o yo ba dekreta ki ville morte, ba zabongo nde ko manipule kaka population po na ba intérêt politique na bango. Yango asengi kimia ekota parce que loko moko te ekusalema. Ah oui, oyo penza etali su que po na ko vivre un changement na République démocratique du Congo, eza ko obligé na batu nyoso ba koma ba pro Congo po na ko défendre mabele na ba intérêt ya mboka. Et quoi qu'il le colle à quelques informations et accidents, et ancien président de la République Kabila Kabange na cortège na samedi nini le kaki bolanda. A risqué na liwa autorité morale ya Front commun pour le Congo, le sénateur à vie Joseph Kabila Kabange, Boyebake, ancien président de la République, a salaki accident moko ya grave na ba 17h ya samedi 18 décembre na moko ya banzela ya ferme na ye ya Kingakati. Selon ba information oye comme libiso, ezali pona état ya entrée Kingakati, nde ezali na base likama oye comme li le raïs Kabila. Ya koyeba ezali ete kaka ndenge boyebi malamu vite oyo china rambo atambola kana yango soki azali na volant ya mutuka na ye na lolenge o ne lokola vitesse elekai makasi likolo na yango bakisa lisusu eta ya nzela nde cortège na ye ebi na kosala tono mbala misatu vedi mutuka ebaluki ebaluki pe ebaluki lisusu. Heureusement nzambe azalaki na china rambo malgré ba tono o mbala misatu kasi mabe moko te ya grave ekomeli ye bien que azali légèrement touché pe moko ya bambambwe na ye azali na hôpital kasi bazali kolandela ye enfin que
azwa ba soin approprié yakoye ba ezali ete après likama oyo ko sale magika ka atikala kikaka na kati ya mutu kana ye akitaki te kino arrivé ya lisungi awa tokosenga kaka na le rais Kabila Kabange papa lembisa muke ba vitesse o tambola kana yango pamba te tozali nanu na posa na yo surtout que 2023 pe bakalate ya boyesango ya liwa sor ya FCC elingai kozala nini avançons seulement Polobi ekole kalelo. Ba rumeur ezali ko circuler que papa Léon Nembalemba ndenge babengaka grand nyao alongwe to pe babengani na FDC ande ko bati lukwebo ezali vrai to fake news ndenge babengaka. Nga Léon Nembalemba honorable. Léon Nembalemba oyoka sniper ya FDC. Na kati ya FDC so lobi ya botanga ba député à Tamisato. Na comme nanga ezali boso. Bon ba kamata ba exclure ngai. Na tina nini. Na za bien na FDC. Ba tira ngana loba, démocratie na biso ezali. Ba ndamba koko so ezanga raté mais sans incident aucun que to ba bingi ngai to ba cérémonie nga to Tout. Hey, Facebook, il y a un locuta, c'est tout à fait normal. Les gens ont que, na côté union sacrée, union sacrée, il y a ça qui est député, union sacrée, il y a engagé qui est ou bien parti, il y a engagé qui est naza libre, na katia parti, il y a naza libre, na katia union sacrée, et si il naza libre, bah cofondateur, il y a union sacrée, mais ce qui est le rumeur à ma bezo les gars. Il faut tout kamata pour dénoncer ango tous les autres n'allaient à mon bout tout est au babingi binonyon so balobi le royin bokosa là les bobi massacre le belo romo kono ceux qui n'ont moins de macambrisé belé ça au salon naïnyon ça que d'ailleurs n'a jamais soupçonné bah wario hein bah wario mingo yo bazo fouté le romo kote so na bio bazo fouté le romo kote ça vient na fingi est-ce que na fingi moto d'ailleurs bah vivien na fingi à moto tout hein na van dernier ton abet la bango ma boko na ba makamundingi zako le kana est da makamundingi zo le kawe pa na biso ndenge bazo ko boma ba na kati ya bakasho ba makamu ibele wana to vandanie na koluba na za na kati ya FDC autorité morale na nga ezali ba ati lukwebo modeste oyo sénateur président ya sénat et ata mokolo moko te ke ya bengi ngai to Aïbis na makamu na lobaki za mabe aibi ke eza sorte a démocratie démocratie eza na kati ya parti na biso ba bengi sa biso muto na muto a lobby toki na vote et muto moko te to a bengi nga to blame to ne na lamu ka na to mo boye na yika o balongo li o balongo bon mais makamu lokuta eza na tina moko o baluba baloba ka faka news Société Tonga Kabanzela OVD bazali ko belela yo na commune ya Makala depuis son jour ya chef de l'État Otimola Nzela ya direction ya commune Obosana balobi kende yo moko otala ndenge ekoma Yango totuni lisumu nini ba congolais basala pour que bazala toujours victime ya ba chantier inachevé Aussi longtemps que Tosala Kayuna ne mokokate, sans koyoka que gouvernement est à la provinciale topé nationale. Balancer projet mokosongolo pakala infrastructure. Talaneti awa, Tosali na commune ya Makala, Moussikate na maison communale, précisément na direction Oyoba Bengi direction ya commune, veut dire, et bandi na maison communale ya Makala et Bimiti na rompwengaba. Botu na nganini. Awa veut dire batika la komona mutu kakolekana awa kaka avant 100 jours ya chef de l'état po pendant 100 jours ne bamona ki OVD aye awa o tozo bongisa kasi depuis batimbola pe batika ngoboye embadi mam boyo kabino moko tozana pasi makasi pona nini nje akoleka ezate awa mutu keleka kate tozana pasi kala nzela nyose kufi Et puis, bah, tout le monde on a 100 jours à chef de l'État, mais bah, tirer à ma boule, ma et autres dans mon été. Tala neti mayoy, to ben ngango lak makala, to penin, tala potopot. Donc,
awa soki obeta na yon zangote, lukanzela mususu akoleka na pamba te, okoyako chola no pamba. Antuka bakonzi ya mboka esengeli na bino kosala quelque chose pamba te, direction ezali na baktivite moko ya makasi, soki ezali kokufa boese ke population yope, bakoza na pasi moko ya kosarana te. Biloko boe vraiment. Lobate, loba ba mamasa, eske biso mboko yeko ponga te? Ata modele ya boe tolobate, na biso batata na bana, toki no suko wapi. Na wenze ya selemba obatali si population congolaise tope kinoise ndenge nini manga ezalaka na impact kuna ya kosakana te Borel Luzolo atali si bisongo a travers detail oyo. Tala soki olingoli ya bafru ya kitoko oyo ezana nuneta ya bien ko palangana na yote kende kaka inde ile na veninge bana wenze ya selemba na commune ya Bumbu. Kuna ukokuta ba mama oyo, bazala kale mpaki ya lise kite na masolo ya bafuwi, kasi loko na tozo na periode ya manga, bango nyoso baza koteka kaka yango. Awa sokyo ye, ukokuta basoti ya manga nyoso loko na ba manga ya mufude, manga ya mbeli, manga mabele manjombo, manga matama, pe misusu. Bateka kana bango angrona en detail, kutu la plupart ya batu ebele basala ka commerce ya manga na cité bayaka mingi mingi kosoma nde awa kote ya detail bazana ba manga ya 200 francs ya 500 francs loko la manga na bango ezaka na feeling ba client ba tonde la kabango liboso ya ba table et puis bazana rapidité ali se kite tala nenge mama wazwi manga a la seconde ya kati kati yango a petiki yango pilipili ya poussière tala nenge pesi client Azamo biba, jene oyo kutu, abandi nadu na kofi ba chase na ya mayi, mbiya manga lena lobo kwa preka ka mayi, ayi, mange sambo epo, ego zwande musala na yango. Mama oyo kutu, bomoni ye na sante ya pita bodobui, azali na ye temwanyaj, paske ya timbe si na batu nyoso, sekre ya sante na ye, ya azwa kayango nena ba proteini ya manga. Na ngambo na bango moko bateki bazanga ki maloba te ba solola ki boye na micro ya Pro Congo. Toko pesa kaka conseil. Il faut qu'on ait la cannabis à l'éliakolia kabafoui, surtout ceux qui ont la période de l'ango. Yako e bezake, manga e pesa ka énergie yali sekite nan zoto, et tonda ba vitamine e belé o nzoto na biso, ezala kana yango posa. Kasi ezala ka déconseillé, ceux qui moutozali nan zala olia plus de deux manga, parce que wana, o salinde moussala ya punda po eko baki se la yon zala o esala ka vertige makoloma. Kolenga yo, wanane okolela na muna kwa mboka. Awa pe manga ekomi nango na suka, na fin janvier manga ezo limwa. Depuis bandagi na mwa de mars, ti lelo, esko liye deja manga? Soko liye te, mitali yo. Tokei bongo na komini yansele, population azali kolela po na erosion oye salemi na kati ya quartier Badara, bazali kolela balobi, banda kwe ko continue nango kozinda soki bakondi ba intervenir te, bolanda. Mokolo mosusu ba kinwa ba kolamuka boye Kinshasa na bango esila nyonso na kobukana ndeti awa tozali na commune Antele précisément na quartier Badara esika oyo kutu bonzi melangai esi ebanda nango ko limo na ndenge ya kosakana te kaka ndenge bozali komona ezali nango te volcan iragongo nde uti ko salema awa Kasi ezali nde diyenga tope erosion oyo ezala koze na mvula bonzi melangai 5 yango yo deja depuis diyenga oyo efungwa maboye na maloba ya population tango ebandaka moke balela na bakonzi kasi makelele ya wenze ata moto moko amona na te ba mituna kakutu bourgmestre na bango Azala katope te pasipe mawana banvula oyo ezali kobeta mikolo nyonso lokola na tango ya Noé bayebite ba
ko suka wapi bino moko botala ndenge mabele ezali ko bukana film ekutu ekosa botala penza danger nini population ya badara bazali na yango matiti pe lobi moye ba vanda kimia ezali te koma na ngo ko bota awa soki Tarzan beti tour akozala mobima bonzi melangai bandako oyo kutu devula kaka makudile yoyo akaka ko sunga biso lusunginde tozo senga talande tozo kende bandako itoli tokomi komona pasi tala bekoza minene ndenge zo matapeme na bandako yaonde tosengi ke lusunge ya po toza na mbongo ta kobongisa bekozo ibengi oyo tozo senga basuteni biso tala bandako ekweyi kweyi soki batiki biso si biso nyonso tookotaka na libengi abengi oyo epesi biso pasi ta bandako ndenge ekomi na ma mabengi boy bandako ezokita na mabengi bosala toutes les façons bosalela biso bokomisa biso mabengi oyo epanza na susu te papa bourgmestre ozali komona to ozomona te tomituni oyo ezali commune na yo esengeli otelema motuna mpe eza lisasi te badepute bavoi bozwa echangea bino makasi boye mpo na nini mpo degre ya twila mwisi azaza bosala ata enfant prodige na bible azonga Bozala ki ebele na kati ya avion ya information ya mokolo ya lelo to pesi bino merci bon lundi lisusu na bandeko nyonso to atterrir na esengo parce que to ebite bozala ka toujours wana pona biso biso pona bino to ko continue ko sala mosala o kaka ndenge bolingaka po yango ezali mission na biso sur terre merci na équipe rédactionnelle mobimba pe technique o basanganaki pote bombe ya information o ekomela bino na bandako.